Yango mibali ya poto pe bakomisi bino nde ba nyama ba mbwa na bino pe mibali ya poto bokomi olingi awa ozui ah yango ngai mobali ya poto ya emission santa buku atindela nga mbongo na sentir que mobali oyo asesanga ba GDP en tout cas ma Jenny en tout cas j'ai envie de vidéo ah bon chérie parce que biso ba faire elobi nango marakuja mwa mwasi alaka makasi makasi te mwa mwasi alobaka doux hein. Mbote bonjour na balandi na biso ya les amis TV ba gros bisous suki ezwami bino nyonso merci vraiment na ba appel na bino merci na nde bomesana koyamba biso na ndako na bino sans kitotoki euh, merci à toi euh, Papi Mokoto depuis France président Matongi mon boss merci pour l'opportunité euh, merci à toi Josien Diwenge mwasi ya mbebo na kati ya Belgique donc yo nde euh, chez Maracuja jusque là tu solole parce que na basi tu solole moi aussi je te solole si tu ne solole pas franchement Moi aussi je desole pas toza na mbetologie émission na bino vraiment sans tabou émission mbetologie 100% kosibana balobi abonnez-vous massivement euh, na les amis TV euh, nde bokozwa émission ya kafu ya basorte nyonso parce que biso tolobelaka nyonso soki papa na mama basibanaki te nde ngai na toza te eh, nga marakuta na botama na sambe yango na ye na idéologie ya mbetologie babi sambetologie nde ngai na bino toza te nde bapasteur baza te nde basango baza te parce que papa na mama basibanaki nde toza mpe na baprésident te na bamboka nyonso donc soki basibanaki te donc yango nde esala biso tozala parce que nzambe mwa bimultipliez vous et remplissez la terre donc biso tosalaka mosala oyo tokuta meme yango mo bible ezoloba donc eh, toza wana euh, sans plus tarder nazanga mo te kanda ezala lelo nalembe bino jenny banja buka mbeto buka birin buka beton mikolo oyo toyebi te soki ayeli biso leyo makambo nini ayemaka kuta naza mposa koloba namoni banzete na mesa namoni bakadena na mesa memeli ngai nao comprendre lisusu te eh, yango wana lelo ngai naotikele plateau aloba na biso oyo nini naye koloba ana les amis tv parce que aza lisusu moyambi ya bato kaka baémission sans tabou ye nde abukaka bambetu donc abuka naye bambetu abuki na babirin sikoyo mikolo azobuka babeton nayebi te soki bosibandela wapi parce que abuki nyonso donc amemeli biso oyo ya sika ye koloba donc euh, bonjour Jimmy bonjour Donc plateau ezo tikala pona nakoyoka yango kaka na sima camera tina ya cadena oyo na nzete jusque là nga sujet eza te nayambi yo kaka ndenge euh, nabengaki parce que nayoki ozoloba loba na telefone nalingaki vraiment eleka euh, na chaîne na biso ya Lisami TV parce que yo so olobelaka mpe sans tabou donc euh, oyo memi awa eza kaka ya sans tabou parce que awa tokashaka eloko te tolobelaka nyonso topanzaka nteke na nyonso Vraiment euh, merci à toi euh, Papi Mokoto pour l'opportunité nde totikeli Jenny Banza plateau Jenny nazozonga euh, maloba eza na mboka na yo merci. Merci beaucoup vraiment c'est votre esclave Jenny Banza autrement dit Jenny mwana mongala autrement dit Jenny buka nyonso hein nde kaka nalobaka ke donc bango nyonso bana bango nyonso bana nga nde mama eh, na mibenga mama mpo nayebi ke bolelaka lelaka trop bokomi koleka bokritisa nga na mibenga mama parce que naza mwasi nabotaka mwasi nyonso wana lidesu vraiment aza mama hein en plus na mona na bota yango na mibenga mama mais ngaso na mibengi mama ekoma osala ba contre cœur en tout cas bokoki koluka bo répondre nga mais kozwa bino ntango bokodoka naye kopesa éducation na leçon ba fille oyo nyonso basala émission sans tabou ba mama ba tata basi mpe mibali hmm? ovandi na epa na bino otuli wana eloko osala te vie moko azala kotuna bino na telefone ya mwa 16 giga batekelaki na cope mpo bapetisa miyibi na 30 dollars boluki kuzu presse batekaka nkoi 2500 ale bozwi bocree site moko boye internet bosali émission bokotisi boke bosali ba n'importe quoi mpo boluka bamibali na bapoto na bakinshasa non biso tosala baémission bacentre mpo eza mosala na biso tobimisaka boyebi na biso na oyo toyebi donc toyaka kosexpose te hein toyaka kosexpose te soit disant mama moko boye na nzoto ya bien te po biso mate tokosala émission basante bu mais so omoni Jenny atelemi donc nayebi te Jenny azalaka libumu plat Jenny aka na taille ya bien donc nayebi te siko soki natuli na Kinshasa hmm? soki natuli na Kinshasa to natuli na monde oyo seke nakomi na suka kuna ya luka mibali na internet hmm? donc soki nakomi kotula sena ekomi mpasi mpona ya luka mibali na internet mpenza na bataille oyo na mabele oyo na baforme ya Jenny ya luka mibali na internet nakosala yango te donc biso tosala yango mpo eza mosala na biso toyaka te mpo toluka mibali na bainternet wana eza soki mpe ndenge soki mpe ndenge na tuka bobebisi baémission internet naosepela na bino te franchement hmm? bobebisi baémission internet nga teni naosepela na bino te yango lelo naye na idéologie ya fimbu évangile selo kobaka en tout cas nazobaka bato nyonso to basala biso ya santa bo ezanga ntina mpe naye na kumba oyo nazokanga bino cle nango nga mna nango avant en tout cas bolimbisa ngai eh, autorité ya émission sans tabou eh bien autorité ya libologie omoni naokanga moto akosala eso émission sans tabou efatunanga parce que bapesi nga mikanda nango okovanda na oyebi kozala na mwa nduta na yo waka na nzoto na bien totuli ozoluka mibali na poto en plus Nalingaki na eduquer bino ba partenaires na biso bato botalaka emission na biso. Bino ba partenaires na biso bozwami partout na sur na poto, Kinshasa, boye na boye toyaka basi oyo tosalaka mpe ba bolingo normal. Omoni na poto ekozala na fille mosusu asala emission ya pornographie mais aza femme mariee hein. Mobali nayebi ke mwasi nanga asalaka emission ya porno, asalaka mosala ya porno donc mosala na ye mais na ndako mobali naye pe asalelaka ye zuwa bamenaka pe vie normale mais mosala mwasi na asalaka ya mosala libolo c'est son travail. Na ndako po mwa yango telephone epe soni mobali nepa vi telephone na panzi mais ayebi oh mais soki mobali mosusu mwasi basimbaki po baoki mobali makoto otala ba telephone nakosela mwasi ni zuwa te donc sans tabou eza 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 mosala donc bozala te bobulaka nde tovandaka wana hein bato bazobebisa yango bamama wana ya bakala wana bapaka juma wana oyo bana mibali te oyo batulituli bokanisa te nde baobebisa yango mpe biso mpe nde toza nous sommes des pits non toa bandumba te. Eza juste musala hein eza juste musala oyo biso tosalaka parce que beaucoup de filles bakomi so batuli atuli na ye eloko kosala eza te azwi nzoto toboka na sans tabou il peut tout faire boye na boye mpe en tout cas biso tosalaka émission na biso ya sans tabou mais na ndenge ya ko se respecter ata ya parti nzoto bota nazwi libolo natiki bande esa eloko yango mibala poto mpe bakomisi bino nde banyama bambwa na bino mpe mibala poto Bokomi olingi awa ozui ah yango ngai mobala poto ya emission santa po atindela nga mbongo na sentir que mobali oyo asesanga ba GDP en tout cas ma Jenny en tout cas j'ai envie de vidéo ah bon chérie parce que biso ba faire elobi nango marakuja mwa mwasi aka makasi makasi te mwa mwasi abaka doux eh Jenny nanga bezo osala nga vidéo ah bon chérie vidéo ekozwa combien en tout cas pona cameraman nakopesi 300 dollars tala kaka ke eza ba émission moko boye en tout cas pona soki otinda nga 1000 dollars na lia yango na otinda te bino bato bosenga nga ba émission ba porno boyebaka ke na otinda te soki otindi mbongo na olia yango En plus bokomi so oza mwa 300 na yo tala nde bosambwisi emission ya sans tabou eh oyebi ke non na otindela ya Fosine 100 ya ya Florence na otindele 50 ya nani oyo ya Mireille na otindele 70 oyo kuna lokola akipaka na ye te alelaki kaka telefone Android mpe baotuna Android yango ezalaka combien ba biso wana na itel Android ebandi na wana 30 dollars kizengi na otindele 30 donc na 300 dollars amoni bango 4 mabolo na batelefone na ye bomona niveau. Bosambwisi emission ya sans tabou makasi ba mama na ba tata na ba ndeko bobebisi emission ya sans tabou eza donc nao regrette makasi biso nga pona nga nazwa yango mosala na ngai nafutela ndako na mosala oyo naliaka nango natangisa mwana na mosala na ngai nalobi te natekaka libolo mais bapartenaire na bato na balingaka nde na présente émission balinga un monde navandaka boye nazo baso amoni nga nakokota te jeni ozokota te te en tout cas ba stress nga so na stresse nakota ya whatsapp te c'est bon nazolongola stress apakoli nga mo epakolami problème eza mais bino soki kaka babi kaka lakisa libolo lakisa en tout cas bozobebisa émission yango omoni ke lelo sikoyo lokola ngai nasali émission natalama plus de 50 000 vues yango sikoyo naye na fimbu oyo eza na sete sete oyo yango nde babakelaka Yesu parce que sete oyo ntango babakelaka Yesu yango wana oyo nyonso to akosala mabe to oyo wana lokola nani obeyaki nani moto akatelaka Yesu mibeko oyo Pilato eza lokola ngai do liloba na bino na suka eza na maboko na nga soki omoni kaka nazwi kaka papier moko natemi likolo ya etage nabwaki kaka boye okei retrouvaille na basete soki tokotanda a sete nde tokonikulongo mpena naobeta nga mo marto moko marto mai na suka nana eza kadena mai nalobeta mpena ta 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 ekoto na suka nango osambeli osamba tata suka bakundi Yesu azonga mai kobukana te yo ozonga su te bosala mabe bana basi bomisambwisi makasi na baémission ya sans tabou na baémission ya internet bomisambwisi makasi mpo nini mpo nini bosala mabe makasi mpo nini bokoma osala neti émission omonaka neti otikala kaka motakala. Il faut que biso toza culture congolais, nous sommes pas des toza bamindele te, toza bamindele te. La plupart so otali film moko congolais ou africaine, so asali film porno, asala yango na poto, so asala yango na kili, etalamaka 100 te parce que boyebi bamibeko na biso obanda olekaka. Pourquoi ekomi basite ebele ezokangama? Basite ebele ezokanga bavie nanga songolo pa babitabe bandemi bakangi basite na bango, bakangi basite na bango malgré ezalaki na basite moko oyebana te, mais tondoko opesa ngo mpe makambo kuna vraiment bakangi basite bandembi bakwanga bafufu mpo likolo na bino oyo otikali motakala osoma na caleçon ya bien te. Vraiment nga nasali émission moko boye puisque nayebaka te naosa boye esi ekotaki ezalaki mpe direct caleçon emonana ezalaka dega caleçon lokola bapakoli miliki mpo nayebaka naki oleka donc ekoyelanga mpe yoyebi tokende émission na mosu caméra okozwa mpe mpo caméra ne caméra oleka na caleçon ya bien te. Encore bosambwisi émission ya 30 bokamwisi ngai yango aloba etoko ngai na change na ngai façon ya kosala émission na ndoleka na papier na biki na opesa cours ya libolo un définir libolo, qu'est-ce signifie libolo, libolo c'est une nini oyo point. En tout cas bokozwa yango. Voilà, merci beaucoup. Kala mingi te nga na opesa cours ya libolo nga na 10 chiffres ya libolo. 1 d ya liboso eza que signifie libolo, ya mibale que signifie likata, ya misato que signifie baperte blanche, ya 4 que signifie elengi ya. En tout cas naza nango livre momba parce que naosala livre botanga maboko ko bato batalanga naosala livre ya libolo vraiment. Naosala livre ya libolo, nazodéfinir mabolo na makata ya bafaçon nyonso, mike, minene. Mabolo minene, nalukela ngo basolution ya kokonda. Mabolo mikie, nalukela no basolution ya kotikala kaka mikie. Mabolo ya ndenge nyonso, nalukela no, parce que nabaye bino bafille ya santa bonga, nabaye bino. Nga nayebi ke sans tokoza ke topartageaka mayele awa, moto ayebi sur les rapports sexuels, tozopartage yango peut-être na partenaire nanga, peut-être na moninga nanga mwasi, peut-être. Mais bino bokomisa na ndenge moko ya mabe. Oleka mpe na nzela, omikumisa mpe: "O ngai nani oyo, papa nani, mama pasola nju, mama pasola sa." Ntango nga Jeni buka nazalaka, bino bozalaka. Ngai ye moko mpenza avanda bi mwana oyo, donc grand prêtre moko avanda bi te, oyo faut azala homo. Ye moko mpenza bifo nazala homo vraiment, mpo bapesi, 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 mais grand prêtre abike non, oyo faut azala homo. Ngai na baange bayokelaka nga zuwa soki bato baosibanga na se. Ange atala, en tout cas il fallait nga mpena yesu asala nga na bikata, basala nga na mapapupo, alinga kumbakumba likolo. Soki nazalaki na se mende, nasibeli mwa mwa sur bino bomosala eloko mo boye, bomisambwisi. Donc nabaye bino makasi. Nasali livre Évangile selon Jenny, 14e apôtre, parce que vie nanga mopo asala 13e apôtre, 14e apôtre abimi kaka mikolo selon descendant Simon Kimbangu. Wana oti likolo na ye koya envoyé spécial ya bayindu vraiment mpona mambo ya libolologie, hein? En tout cas, nalela bino ya trop. C'était vraiment Jenny Banza. Bomoni, nakangi kadena o moto asala eso émission bozoba te. En tout cas, bozala na ngambu na ngai. Moto asala eso émission kolakisa bamabolo na bino, banduta te. Oyo eza banduta, nduta mipanzi, bamasoko, banduta te, bamabumu ezanga ntina te. Tatouage ekita na bote. Sino so omoni ke nduta mosu ekozwa eza mbetango ata tatu wana nzoto bientôt oyela osala émission, andolasa banzoto, andosabisa bato vraiment. Mokoni naokanga kadena o moto asala eso émission asala d'abord buzoba te. Nalobaki yango nga moko mama, bango nyonso bana mama na sens ke nabota quoi. Je suis une femme, c'est pour cela que naza mama. Omoni, naokanga kadena o namona esu émission buzoba te. Oyo namoni émission buzoba, babaka ye na ekuluzu moko eza te. Na ti eloko na nanga baje bakobaka ye na ekuluzu. Naa na mikanda na ngai ye nanga nyokwa na mambo libolo, na nyokwa makasi. Ok, merci Jenny. Merci Jenny Banja, merci na balanda biso ya Les Amis TV. Jenny Banja, vraiment merci na ndenge oye mpona kopesa conseil na bandeko na biso basalaka émission sans tabou. Oui, na cours lisusu oyebi bango. Et puis na libaya, nga nayebi ntina libaya yango te. Na tino ozokota na plateau na libaya boye, ndenge nini oyo basele nzoka nde ya kobaka bato bakosala babuzoba. Sans tabou eza kaka te, faut olata kaka soki ndenge nini mpo batala yo. Donc soki ozoloba déjà bien, okotalama. Soki opesa déjà conseil bien, okotalama. Soki otie déjà batitre no ya bien, bakotala yo. Yango nde nalobaka kaka, biso topesaka ya malamu, bato bazwa ya mabe batika. Toza mpona kolakisa bacaleçon te, tolakisa baposition, tolakisaka ndenge nini mwasi bakosiba mwasi azemi, ndenge nini mwasi akoki kolala na mobali. Tu tolakisaka yango, mais toyaka tolakisaka caleçon te, tolakisa to moto ya libele te mpo batala. Mposo olakisi libele na yo, yo moko nde omisambwisi. Otindi foto, yo moko omisambwisi, mpo bakopublier yo. Mbongo wana otindelo e mosusu ekosunga nango famille na yo mobimba te. Donc voilà, tosalaka mosala na biso na ndenge ya bien, ya propriété. Ti mpe ekomi ebele ebele, yango mpe badésordre ekoti. Voilà, pota tobandaki baméthodologie oyo, donc toyebaka babiloko te. Ezalaki te bandosenga foto soki ya ndenge otia mpo nga banda le premier jour tia nde ekangami, ozwa foto te, ozwa te mpo kozwa te. Kana osala yango te, parce que nayebi mosala na ngai, nayebi valeur na ngai, nayebi mpe valeur ya mosala na osala. Yango efutaka ndako, etangisaka, eza makambo nyonso. Donc nakoteka nzoto na ngai te, nalakisa caleçon mpe moto alibe nanga mpo motu mo atindaka quelque chose. Moto azwa na valeur, apesa mbongo te mpo tindele video to mpo tindele mutakala to caleçon na 50 $, ekosoka biso 100 $. Soki ozwa mitakala, famille no mobo otindi. Donc omisangisa. Merci Jenny, conseil na yo opesi bien, numéro ya téléphone mpe badédicace esala bien, parce que aloba nano ya suka eza ke naoloba mpe kaka ke omoni biso lelo badipi autant nomibenga su professeur, parce que naosala livre, bango nabenganga ntina bacouple, naotoya bapele moko kaka mingi te. Couple mwasi mobali, moto babenga, omoni loko ozeba kaka kosibanga te, zela nazobenga Jeni mwa mwasi na totaki na YouTube. Balo papa mama botika baganga mokolo likambo ye te. Mama leka dimanche, tokolambela wa tuka, tokofuta wa bamama nyonso bosengaka na compte ya site. Olakisa mwasi nanga ndenge akosiba, eza cour cour akosiba, bapesa moko na kosiba na nini, olingi nini? Oh, nimelo nini? Oh, cours soki de la vie te, kosiba na bato aka pratique na wana kosiba. Okozala yo mosusu mobali moko oza no foutere, mais okoki osiba na moningo babeti olo moko, yo kokandi bokokabona mosala moko, yo kokekeke mpo obimi joma. Yo moni cours ya kosiba na bazwa yango kaka na kosiba. Comprendre eza éducation la vie te. Kosiba na bazwa yango na kosiba na éducation vie, tozala papa koéviter bazemi, règle ezalaka ndenge. Mais éducation sexuelle. Oyo eza éducation sexuelle, hein. Vraiment, na bino mpe bamibala mpe bosala mabe. En tout cas, bokutana mpe kaka na babasi na bino ya bapaka juma wana ya babien to bayelaka bino so babiloko nini, bayelaka bino bamikate na plateau. Mpo neti biso bajeni banza boye, hein? Neti bacopine nanga bena nguli mwasi ya tembe, vraiment ekosimba te, vraiment. Autrement dit pena ke non, hein? Neti bamara mwasi ya mokuse, la reine de nini? La reine de YouTube. La reine de YouTube. Nauti nabengama parce que mosala kitoko. Alakisaka kaleso. Awi ya maloba nanga suka, bino nyonso bosala émission sans tabou. Soki bokozwango mosala ndenge biso bajeni banza tozwaka bango, soki bokozwango conseil ndenge biso bajeni tozwaka yango, botika komisambwisa, botika kokitisa mosala oyo, botika koridiculiser biso baoyo tozosala eloko te, parce que ekomi soni. Ocomprendre? Yango ekomi ata na kala ezalaka moto atali émission sans tabou pakomela motu fa amimona kilo. Lelo ekoma ata nzinzi moko boye, so azaka na internet kaka: "Bonjour, je peux te voir?" Nga na telefone na ngai, sur 800 conversation, na bloka 400, na blokaka, nabukanaka te. Yo moto okomelanga biso, bakobukano te mpo na bloke. Na bloke mokolo obenga na numéro normal, jini blokanga mpo na biso. Il faut bongisa ndenge ovivre na ngai wa. Bambote na ngai, bato nyonso balingaka nga te, me ngai alingaka bino kaka mingi. Vraiment, bambote na ngai na bato nyonso bayebi ngai, c'est Jenny, autrement dit Jenny mwana mongala. Bambote na ngai na bino nyonso, baoyo boyebi ngai, baoyo boyebi ngai. En tout cas, eza mpe temps ya malamu mpo boyeba ngai, Jenny Buka, autrement dit Jenny mwana mongala. Oyo alinga azonga, azonga bongo na +243 84 021 71 23, +243 84 021 71 23. Merci beaucoup. Quant à moi, Jenny, je vous dis au revoir. Bye. Ok, merci Jenny, merci vraiment. Quand nde toloba ya malamu tozwa e ya mabe totika. Merci à toi, Papi Mokoto depuis France, président. Ok, merci na bino nyonso. Merci à toi, Josiane Dimwenge, mwasi ya mbebo na kati ya Belgique. Merci à toi, Piro Malanda, mokonzi baterroriste na kati ya Bruxelles. Kandaba oyo amoni aleki Piro Malanda, ye aremplace, oremplace, ozwa charge wana mpenza ti lelo moto aoya te, parce que boza eloko te. Botika bibengabenga de l'appel vidéo, surtout nga na opekisa bino obenga na appel vidéo sans permission. Je suis pas n'importe qui, je suis la reine de YouTube. Avant benganga, faut permission d'abord, hein? Hein? Et surtout vous, hein, les Arabes là. Ok, merci. Bye na nde tokutani mbala nsima.